Ouais, bandeko, bokoto bandeko tosula mama mboka. Tosula mama mboka po bon, c'est bon quoi. Biso bato toi conscient, toujours obligé toujours totelemela mboka. Bokoto bandeko tosula mama mboka, c'est très important. Balingi biso tozaka toujours na ba distraction. Makambo ya malunga est important oyo ezoleka na mboka na biso. Bango balinga toza toujours na ba distraction. Bandeko oyo akoti a partager ko sala bien. Oyo akoti a partager ko sala bien bandeko na ngai tosula mamba mboka. Bo partager bandeko avant na kota na sujet oyo na ye ko sala lango direct. Biso tozala na ba avant-gardiste, ça veut dire tozala na pona ko dénoncer. Merci mingi Zizina. Gaz, merci mingi garçon de Saint-Esprit, merci. Bon partager pour ça la bien. Moi va commander no tanga bino et ça moi bien temps partager par Petro Kikani, merci. Bon partager en attendant tout banda sujet vraiment. Merci mingi en tout cas Zizina Gaz. Gaz. Bande bon partager tout sur la mamboka. Parce que dans le moment où tu as besoin besoin d'aide na biso. Fidèle revient bientôt. Merci mingi en tout cas maman bana merci en tout cas. Bande ko beau partager avant na banda sujet parce que dans le moment où biso toza ko batebele ba congolais ba se distraire, bamboka mosusu ezo se développer, bamboka mosusu na moment où ne to so na bino boye. Bamboka mosusu ba komi na vitesse mosusu oyo biso. En tout cas, toza ko reculer même par rapport à dictateur Mobutu. Donc toza ko reculer. Bande ko toza la parmi bato ba ko komanaliste, échec ya mboka anate. Amone. Christ Lokota, merci en tout cas. Au partager de konanga partager ko sala bien Pitou Longo. Merci à bande ko bo partager na omona soki muto partager na omona wa. Bon partager ko sala bien, ça la bien pour bato ebele o baza ba ami nanga ba ami na bino ba ko pe ko mona quand même ko za informer force o isali ya diaspora eza bino bande ko na biso bolanda ka biso tango yo partager mutu mususu o yaza camarade na yo yepe ya ko mona ngo po yo partager yango sali force na biso lelo ebeti petit werason na lali pona solidarité wana ya travail ya collectif ya ba congolais tout yango esali ke lelo toza fort soki toza fort lelo bandeko na ngai eza pona travail o tosala bonini liti na biso tozo continuer na ko répéter bandeko na biso liti na biso eza musique te parce que bato baolinga ko focaliser biso trop na makambo musique non Jean-Noël Jean Didier Manoa, merci en tout cas. Partagez comme ça la bien Thérèse Essenge. Partagez en tout cas comme ça la bien Thérèse Essenge. Partagez comme ça la bien. Bandeko, tous en solidarité, le groupe a fourmi. Tant que mon ino sale loko aboye, les amis qui prennent intérêt à biso tout pour bandeko na biso ba bénéficier d'informations. Parce que chaîne nationale oyo biso amboka, oyo Mobutu mutatonga ba botola yango et comme kaka Chilombo na Chilombo. Na ye kopona to sola na makambo na makambo na zomona na media na moni komo sa ba polémique et komi ba tendance biso ba jeune fille à Bruxelles biso ba Amazon biso toza ko kotela soki nani oyo mwasi ya Félix soki nani Denise biso bandeko ba buzoba wana ya buzoba ya Félix bino bolingi bo distraire biso ngo na media ba buzoba ya basi wana no ezami balo ba bondi tango chiko bomona ba mususu ba bimi Muto aza capable ya ko gérer même basi mibale te. Bazo bunda oya bengi koto bakomi ko swana. Famille oya bengi siko bino ba congolais makambo ya Félix privé comme aza muto aza na ki autorité te makambo na débordé côté le biso na média muto andenge na boke ko pesa responsabilité ya mboka. Non, peuple Zaïwa. Mobali azaka mobali na façon oyo Félix a komba makambo na ye ame mabino na kati ya distraction parce que makambo ebele zo leka na mboka na biso wana ezo senga ke mutu nyonso azala conscientiser mais comme bino bande ko na biso
ozalaka emporté na ba biloko moko ya médiocrité soki ye ndeko na bango ya bampela makambo oyo ezokomela alandaki pouvoir etali biso ta bango tu baza wana baza bandoki ya mboka wana na bandeko oyo soki Gisèle soki nani soki mpela na mosusu oyo soki nani Nyakero ce sont des sorciers toya na ka Nyakero yo na information biso toyeba ke Nyakero boboya na ki na Félix depuis kalati Nyakero baboya na ki na Félix depuis kala babande okende na procédure ya divorce eloko ezongisi bango eza pouvoir oyo bazwi ya kimoyibi ya koteka. Au contraire Félix azalaki nde mingi na Gisèle mpela wana oyo ndoki mosusu wana pouvoir oyo boteki Congo ezongisi bino ele edébordé bino ale bokomi siko koya kotiela bino buzoba na bino na média na moment oyo batu na ba est na ba Kasai kuna batu baza besoin ba vraie information ba désordre ya Félix boya kotiela biso yango na média siko peuple azo gagner ni na buzoba na bino wana soki ye moko déjà moto aza capable ya ko contrôler basi na ya ko quitter siko bozo tiela biso na média pourquoi après Félix a kolobaki ayebaki te Félix na makambo tu ya basi na mibale wana soki nani na Gisèle mpela soki na mosu soki nani wana soki Denis akolobaki ayebi te au moins na botindela na Félix ba image botinda na Félix ba image azala au courant wana nde bola kisa siko bato siko bozo tindela ka bato bani to sala nini na makambo ya Félix Félix a memina no mboka na désordre ya famille na elisu bolingi bo memisa biso so yango tango to bande komisa mino ke Félix azaka muta désordre moko bokondima te aza mutu moko bakwiti a mutu moko akwa gérer makambo waloka c'est okosa. Comment ça se fait que soki Gisèle wana soki mpela soit disant moi c'est président ba pesa e ordre de quitter na mboka oyaye ata changer la nationalité Félix a bien voté ba de la biso pe ba bino pe ba de la biso ba ça ba montage mo ça iloko bilenge na moni ba zongi seo papa zonga soki na ndako likambo soki toswani zonga na ndako to bongisa otiki bana na nani Félix bana na o bazwi li papu na Congo bala liboso na mona depuis mokile banda soit disant président bana ba refoulé na mboka na bango bandeko bon na ningi boko melanga Gisèle mpela ngwa si aye bazongi si déjà Félix aza au courant boni ba distraction nationale boy soki bozana ba makambo na bino ya ba famille na bino ya ndenge boza ko yokana te na bakimbanda na bino peuple congolais etaliete ya biso nini peuple brazero bokota na buzoba wana te Félix azana na ba problème ya ndako na ye ali azatsu aye ko bakisa tsu ya mboka azana makambo ya parti politique na ye c'est un homme dépassé aza dépassé Félix bande ko botika ko ya ko ambrouiller bato na moment oyo tika soki biso toyebike ba manda babundaka bobunda Gisèle mpela bokende ko bunda na Nyakeru na ndenge calme bobunda yo bino boyeba teke ba mbanda babundaka boya ko inondele biso ba nini internet na bobunda eza combat présidentiel eza combat ya des femmes présidentielles babunda ya peuple nini tango botambula na ba jeep tango botambula ka bona botonga bandako boyibisa ka peuple lelo po bokomi ko bakomi boko ba refoulé yo bokomi ko yibisa peuple nalandi Alain Mpela Alain Mpela tolanda ki azo soutenir président de la République Gisèle Mpela moi c'est président moi c'est mokonzi kubundana nango Alain Mpela kaka ndenge olobike okobundana Nyakero bobunda Satan côté la Alain Mpela côté la ye abundana Nyakero babunda ya biso nini distraction
Oh, oleka kia wa yo alempela. Oleka kia oza oyemba. Zizel pela mwasi ya mokonzi. Bokonzi bunda na ye. Heureusement na sepeli nango. Oza pena mongala ya solo alempela. Olobike bako bomayo. Ale, zwa deja avion nyakero. Soko ozela ye awa na poto. Baso minda kona Waterloo. Lakisa peki mobilité na yo. Ale, soki na Congo kokanyekero te. Awa. Tango ayaka kabiso tokopesa information aza place boyo kende bunda. Au moins, il y a une trahison. Félix Ateki, yo Alain Pelo, le cas la média ont soutenu Félix. En croyant que beaucoup dans la famille. Ils ont le pouvoir de Kimbanda. Bon, Bunda, Alain Pela. Banda déjà qu'on préparait Bitumbala Nyakero. Yo mokonde olobi amoke, bako bomayo. Likolo ya ndekonayo. Mobali azaka bongo. Alain Pela, mobali azaka bongo. Mobali azalaka bongo alempela. Bunda pona leki na pona bozui. Ba bolole. Bilo kasi bo nginda. Félix Ateki Congo yo alempela ozo lekawa naza ko soutenir chef de l'état. Ba flatter. Boli akasi mbongo angoti. Yo Nyakero yo za na pouvoir ya obenga na mutu na Congo yo. Rwandais moko bo mboka yo na tata na yo. Hein? Mboka wana tata na yo yango bangala bazalaka te. Oh, biso to lungana bato bo bundana na entre baluba na bangala bo betana. Bon, comme hier za rwandaise na lingina mona bangala na ba rwandaise bo bunda likoloka ya kimabala na bino wana. Ya biso nini? Oh, bato bazo kufa na banzala bolobela ngote ye moko nano moko concerné aza kuna pete. Félix ayebi makambo na te. Makambo ya Nyakero ayebi yango te. Makambo ya Nyakero ayebi yango te. Mais boya ko inondele biso elo mona sepeli na fio ya bolole oyo abande ko loba loba oya finga biso ba Swahili alobike botobota mana se ya banini ya ba viol. Elo mona sepeli na ngwa lobi tozoko ka biso pouvoir te bozo pouvoir yango kaka. To ebisa kibino ke boko kima mboka wana. Boko kima yango peuple zero. Eza makambo ebele zo leka na mboka wana. O eza ko dépasser peuple wana. Baram wana. Baza ko piller peuple. Ndenge tozawo yebisa bino ba médecin to ya Congo ba bandi grève lelo. Na ba hôpital etikali ka ba infirmier lelo eza décision bazui ba infirmier ba médecin tout ya Congo ba koti na grève. Tala danger. Ba tikali ka ba infirmier ba sala nini? Intérim. Tala danger. Mais au revoir fachi béton. Bandeko. Maga monona wera tola lisi yangopo kala mingi te tozo banda mobilisation ya Kofi Olomide. Bandeko, simeno ozo banda ka simeno kaka. Tozo pesa bino ba numéro pona ko benga Bercy, ko benga préfet ya nini ya Paris. Il faut concert à Kofi Elala. Bino bato bozo sala ba analyse na olanda ba journaliste ya Congo na moi ndi ba journaliste ya congolais baza ba complexé ba ko poser ba question comme il faut te na bato bazo le capable ba makambo ba combattant contre ba musicien biso lit na biso ba combattant eza pour ba musicien te pour na landi ba débat moko ya mutu ba musu ba oleka ba combattant wana baza ba œuvre ya IDPS nanya ya biso tozaka ba combattant IDPS. Bino bato bozo ya mbaka bato bazo lobe mamba diaspora bon luka bato ba maîtriser lita ba combattant botika kozwa mutu moko ayebi même potote akoma potote ayebi mamba ba combattant te azo lobe mamba ba combattant o IDPS on les a ba combattant IDPS ba banda na 2006 qui vous a dit que nous sommes des combattants de l'IDPS toza ba combattant IDPS te ba combattant IDPS tout bango ba kendaki. Na combat awa ezana ba résistant bazali ba combattant bazali e bana bilaka bazali bana mvuluzi bazali bato bazaba combattant IDPS bazate. Après lit na biso botika ko focaliser biso na ma musique. Lit na biso za lit moko de valeur ya libération ya mboka wana.
Liti na biso oyo lelo esali ke Kabila comme affaibli mais likolo ya médiocrité ya Félix ake kopesa lisu muto na force na lingisi kona ke na expliquer analyse na bino bato bozo ba bolingi boye ba liti na biso c'est quoi. Liti ya diaspora eza pona musique te. Liti ya diaspora c'est contre l'occupation. Et tobundaki na bato ya ba Félix awa bato ya IDPS ezalaki na ba chanson bango moko pe baza ba compositeur makasi ba bande ko yemba ke Kabila zonga na Rwanda Kamere zonga Burundi banze boto bande ko yemba na bango na tango toza ko ba marché na bango ba pancarte na bango bando koma 8 millions de morts ça suffit toza ko yemba na bango na bapakati na bango tobande kolobela ke Kabila il a tué Chebeya, il a tué Arma Tungulu. Ti lelo boye bisangai justice ya Chebeya ita salemeli wapi. Ti lelo boye bisabiso justice ya Arma Tungulu salemeli. Nazo pesa bino ba raison ya combattant. Moko bo comprendre. Toyemba 8 millions de morts. Boye bisabiso place nini bo babimisi miku atomona ke 8 millions yangoyo ba compter ke 8 millions de morts yangoyo to moni ke oke ça va to moni sko to kunda bango to tia bango na ba mausolée ya bien ba to ba nda kotala boye bisa biso mausolée nini oyo bo moni ke ba kondoli ba 8 millions ya bato ba koti na sia mabele injustement comme ça parmi ba liti na biso biloko tozo bundela mais Félix tango aleki wana alobi ko finer dans le passé ça veut dire le 8 millions otobande ko yemba na bango tango na 8 millions po koma na ba 12 le 8 millions otobande ko yemba na bango ba Tshisekedi Félix awa afiniki yango po yaza mwana ya souverain premier azani ni Mercedes ye mutumoko donc ye comme soka lobby a purifier c'est fini ba 8 millions de morts wana comme aloba qui ne va pas finir dans le passé et qui Kabila mutoto bande kolobate il faut zonga na Rwanda. Oh Tshisekedi alobaki ke le petit Rwandais là il faut ko kangaya zonga na Rwanda. Aza kotambola na ba moto ya minene na Congo. Liti na biso eza ba musicien. Liti na biso eza peuple zaïrois a se retrouver libre na kati ya mboka na ye. Ministre na bino vice ministre ya bino ya mine a se retrouver na est ya mboka. Na journaliste camerounais Congolais a commis interdit dans le territoire mosusu na mboka na ye. Liti na biso eza ba musicien ta Congolais na mboka na ye, ministre ya santé giflé par un indien. Bozomona liti na biso tozo lakisa bino ke le Congo est occupé. Biso il faut to benga na batuana na Félix na Kanambe ba musicien botika komiko sake problème oyo kozala résolu nao na kukusukoko nini kokotsa Félix na kati ya makambo bomiko si et le, au contraire ceux qui bokoti si Félix ezalo biso to komi le roi taureau a moni ramba rouge ceux qui bomekika kokotsa Félix oh le chef de l'état doit intervenir oh le ministre de ezalo kola bozola ki sa taureau et ramba rouge biso tolo ba taureau soki to yoki ka kombo ya bato gouvernement donc bo pia biso kanda mafuta ezo mata problème o toza na yango na gouvernement o ya occupation mutu moko ko résoudre yango te et loko ko résoudre problème eza to mona kalisusu Kanambe na mboka wana te Olive Lembe na mboka wana te Chilombo na mboka wana te to sengi te bino bo benga na bango biso moko tozo bunda na to benga na bango. Dites amen. To sengi mutu moko te oh nege tozoka oh bozo senga ba musicien condition makasi to sengi ku musicien condition makasi ta les musiciens ils étaient au courant to yebisa ki bango bokota sur la politique te na 2006 to yebisa ki boto longwa na 2011 nanya mona te nanya yemba te après le lobo ba lobake ba politique ba musicien ba victime il y a pas politicien. Après avoir soutiré, ouais, la zone qui suffit $200,000, Kofi 300,000, ouais, JB ouais 300,000. Bozo bimisawango le croit baza ba victime na makambo ya politique ya Congo. Bozo bimisawango ba victime ou bien baza ba bénéficiaire ya gouvernement occupation. Hein?
Yebisa ngai professeur nini à université, oyo bino bomona atusha ata 10 000 $ ba pesi eboy. Yebisa nga ba chercheur nini à Congo, bomona ba bimisa même 100 000 $, ba tie bango pour na service ane. Bomona ngo wapi? Mais les Werason, les JB, les Kofi, les Oazé quoi, ba toucha ba 200 ba 300 000 $. Bozolo bela culture nini bozolo bela. Culture oyo bozolo bake wera azokende ko représenter nation à l'extérieur, ça veut dire azokende représenter culture. Culture oyo na tango balinga na bino ba Camerounais baza ko démontrer bino ke mboka na bino bokomi empêcher ba territoire mosusu. Mais biso ba diaspora tozo représenter culture na biso libanda awa. Na gastronomie tozo représenter ba culture culturelle de ça ba yebi ke il y a des Congolais accoutrement na biso ça représente notre culture. Oye ko beta concert olati yoji a moto olobiki culture ngwana. Oye ko beta musique ya culturelle ozolati la bato Versace. Oye bisa biso ke tozo représenter culture na culture na biso elamba moko babenga ngo Versace. Boza bato distraction. Bino bato osala ba analyse. Werason azako ya ko beta musique eza personnel. Ils n'ont rien à voir avec la nation congolaise. Parce que mbongo ya ko gagner, même ba musicien na ye, baza be bénéficiaire na ngote. Baza ba bénéficiaire na bangote. Bango moko ba lobaka ko mona ke ozana droit ko senga salaire te. Jour ba ko lingande ba futi yo. So ko menki ko revendiquer pas 12. Bana ba loba mamba 12. Bangote. Oh, ouais, la son a représenté culture na congolaise. Voici ma main gauche droite. Voici ma main gauche ouverte ce qui nini. Atiki gauche koto ati koto yo. Soni ya culture. Aken Afrique du Sud. Culture na bino oyo. Ba Sud-Africain ba honorer bino ba pesi bino ba trophée. Yo kasiko mutu ango ba pesi trophée loba na lingala. Bino bolingi ko représenter culture libanda. Na sepela mingi na Bozi Boziana. Bozi Boziana na Afrique du Sud. Alobela ki na lingala. Oh, bolingi culture mais bolingi olobaka français. Wera, ba gafu bono sali na ba français non. Yo mutu zolo be yake culture na biso ezokufa. Mais la langue ça fait partie aussi de la culture. La langue. Ouais, la son aucun Afrique du Sud. Nicolas Kolingolo ba français. Loba la lingala culture comme bolingi ko représenter culture na biso libanda. Loba lingala. Oh, cultivons la haine, non la paix. Otiki culture na yo, langue na yo maternelle, oyo ko s'exprimer bien. Oh, ndeko. Et ça la nango sonité, soko lobi na langue na interprète azawana. Oh, Kagame qui est dans les États-Unis. Kagame qui est dans les États-Unis devant les Nations Unies, il est anglais bien. Kagame le rappelle français bien. Alobi na Kinyarwanda, va interpréter bango. Bon, ça peine à courage. Tant que vous avez la presse internationale, bon, le langue na bino comme bolingi ko représenter culture congolaise, langue congolaise, bon, banda kolobe na langue na bino. Bozo simbi sa biso ba touche belé surtout wera. Oza parmi ba to champion bo simbi sa biso ba touche. Oh, nani soki la musique soki francophonie ils ont soutenu biso. Zwana ba tongo bolo ba francophonie. Yebisa formula ta phrase en français ta 2 minutes au kokate. Oh, le pays le plus peuplé qui parle le français, le pays francophone, ceux qui nient le plus grand. Oh, l'Okuta, le pays le plus grand, ceux qui nient le nombre de parler, les Congolais qui parlent en français. C'est faux. C'est faux. Et ça, étiquette kaka, parmi les pays le plus grand, oh, la langue française, l'Okuta, la majorité des Congolais, tout le monde français. Oh. Bon, ça a courage. Oh, bimi, bon, na ba Guinée te, ba Malien te. Ba yaka na bango olo ba na langue na ye. Et les blancs aiment ça. Mais ma langue na yo. Mais ma langue na yo. Culture bozolo ba wana. Ya ba Weston bola te la rabiso. Lisa la Zéroise. Bisous.
culture oyo bozolobela biso wana Werason na Stade de France abinisa ba congolaise mitakala alati ka kola na mwa kaleso moko ya muke culture na biso we Koffi Olomide bande kotoba na mobilisation je pense que waze kwa pe bana Lyon bolukela biso numéro ya Zénith na yite soka obeta soki na salle nini na Lyon bo publier yango bo tindela wera bo tindela ngai na 0466 33 33 52 bo tindeli wayambo na 0493 85 20 51 to publier yango il faut ko kwesa ba concert na bango tout. Il faut ba concert na bango elala parce que peuple a bénéficié na eloko moko te soki otuni Werason otuni Koffi Olomide otuna ye héritage oyo oza nango na ba musique ebele bango bila ba papa bonheur banini oyebisa Koffi Olomide atikela mwana na orchestre soki akufili Koffi akoloba non akolinga mwana ya bita musique te po ba yebi monde na musique on eza monde ko détruire bato awa musique Koffi bande koto se mobiliser Koffi azotila biso défi na mois de novembre congolais tuna pecho soki Fabrigas yo Fabrigas ki star na ona Congo moi si na yo azanga na côté pembeni ya Charleroi azana ndako social keba moi si na yo nasina kenda kuna na leka liboso ya nini na bleki Charleroi na nini côté moi si ozana bino batobenga Fabrigas patron lokuta moi si na ndako social na koleka Charleroi pembeni ya Charleroi mais yo pe petit da Fabrikas olingo ko défier biso bino bo sakana bozo sakana vraiment parce que moko akufi na noté bozo sakana pe moko akufi na noté tango moko akokufa bokobanga peuple zaïrois tosala ka théâtre te tosala ka ba épisode ba théâtre te ba pesi bino ba mbongo botie nini ba concert landani bokanisi ke bokolembisa biso oh toko beta bino tout ba concert na bino tout ekolala kao tout ekolala kao moko ekobeta mate. Comment bolingi kaka bato baza na ba distraction makasi bon. Bandeko, awa tozo sur la bino. Ba médecin tout à Congo ba kena grève. Mais ozoyo kaka ke mbongo ebimaki pona ko soutenir Werason. Mbongo ebimaki pona ko mukolonini boko soutenir ba surdoué. Bato baza ba scientifique ya Congo mukolonini. Mbongo ebimaka kaka pona musique. Totika koyoka te mbongo ebimi pona kokozwa ba étudiant baza koblier ba boko tina bango libanda toyoka te bino bato bozoleka kolobela makambo ya komba ba combattant par rapport à l'annulation ya Koffi et ya Wera botika kopesa ba analyse o epola ba combattant batika ozaba combattant ya IDPST c'est faux. De boye bake na combat awa tant que Kabila kozana Congo wana tant que Félix azo protéger Kabila tokotika koyoka na bino te il y aura pas de négociation na bino pas de négociation. Les musiciens atabo sangani bosali mupiko botindi délégation bokokuta na ndena ba combattant ba frapper o ba frappa qui fali. Il y a Paris va aventurer. Oh, tu vas jouer. Nous sommes des jeunes. Kafali va jouer. On verra. Ba mona naki mukolwango. Ba mona naki. Joël Kabas. Kasse ba lobili. Adi no bere. Badego. Bozo kutanaka na quelques ba frapper surtout en matière na France de ba matière wana ba frapper wana bazali ya ba combattant o bazoli ya kabino ba mbongo awa
tant que Kabila zana mboka wana, tant que Yoweri, Jibe, Kofi, Wazekwa, Ntrani, Nyokalongo, bo soutenaki, bo yembaki, bo fabriquer monstre, qui est Kabila, bo kumisa, qui est bo adoré. Tant que zana mboka wana, boko beta wate. Tosengi pe binote bo yemba bo yemba contre ye. Tosengi binote. Bo si bo yembela e ba gloire tout bo kumisa, bo kosa peuple, Kabila bâtisseur, Kabila ni démocrate, bo koyebisa peuple. Lelo Kabila yon a fandi na ye, azui stratégie, aller à se protéger na Félix. Si ko bino monstre o bo yembela ki ye lobi, bo tikele na Congo, na ya ko longolais. Bo si bo kosi peuple. Nenge Kabila kotonga ba TGV, bo la kise ba image ya ndenge bo la kisa peuple, ne Kabila lingia tonga boye, surtout yo Tchala mwana. Tchala mwana, soko ratai ko bota na kishenes. Ta ezali ya miracle ezali Tchala mwana. Ba kombata ba obotisa yo. Tchala mwana. Soko ratai ko bota na kishenes na yo. Miracle zo ya na ba kombata, obota. Dites amen. Okobota Tchala mwana, miracle zo ya na ba combattant. Okobota. Mama moko boye ndoki. Donc Tchala mwana a accompagné président ba Rwandais jusqu'au mois de Pénière Tchala mwana. Bino bozozo ba musicien lokola baza ba victime na makambo. Ce sont des acteurs. Il y a occupation, il y a accompagnement. Les musiciens et na ba congolais tout bato ba bénéficier na occupation na mbongo occupation c'est ba musicien, ba pasteur, ba comédien, na ba politicien de kolobateur. Bozo lingo bimisa ba musicien lokola baza ba victime o baliaka na mutoki na bandiza musala na bango. Babengi babeti na Guinée bazui mbongo te, babeti na Zambie bazui mbongo te, na Côte d'Ivoire bozwa mbongo te, mbongo kaka ya poto na oti kolanda bato bosala na analyse e bato bosala ba débat na bino na Congo kuna o awa basala ezate basalo bakotsa mbongo na eza mingi libanda siko nani oya pekisa ki muto bango ba yemela ki Kabila atongela bango basala bango bakomisa Kabila ba yebisa Kabila te tongela biso basala awa. Oh, moi, va bête awa, ezate po basale, ezate. Sali, soki ya cinéma, ni comme église. Mais pourquoi na campagne na bango, ba yebisa Kabila te, tongela biso ba nini, basale o banini. Ba bande ko mona musika te. Ba musicien, baza ba victime te. Ce sont des acteurs de distraction dans l'occupation. Baza ba victime te. Apparemment, bozo linga ko bimisa bango lokola baza ba victime, to empêcher baza ko travailler très bien. Ba bénéficier na bralima, na inibra, na politique. To yebisi yo Werason zongisa mambongo bato bangulu. Na yoki alobiki a perdre 4 kilos kaka sikoyo. To yebisa ke Werason carrière na yo zo sila. Kala mingi te awa. Ba master na otu ba soutenaki balingi ba bando sekayo. Kala mingi te. Balingi ba bando sekayo. Kala mingi te balingi ba bando sekayo Werason. Kofi, yaka tozo zelayo, yaka. Kofi Olomide, yaka. Lwaku, kuya baba. Takutana na Bintu. Toko corriger yo Kofi po okarisi ke bato tout baza bato orchestre no quartier latin. Yaka bandiko nanga. Bandeko bo bandaja ko mobiliser ko benga Bercy. Bo bandaja ko benga ko tinda ba lettre. Il faut Kofi alala. Ba mission il faut aussi sa bango carrière. Basi ba gagner déjà ba mbongo na occupation, basi ba bonga. Le peuple congolais a voté. Werason famille est aux États-Unis. Hein? Azana est déjà bien calé. Après, na yoki Werason ango. Oh, ceux qui tombent qui concert wana. Bande ko boye réseau Israël mobulu. Na yoki Werason a lobi ceux qui tombent qui concert. Mbongo ekoti. Na zino no ceux qui 50% na pesi boy.
30% na tongi ba école soki nini nini. Oh Werason okome kobeta masolo bato bazaki tango azaki na mbongo abande kobeta masolo mususu tango akatanya komi na projet mususu. Werason ozwa bambongo ebele obeta ba Stade de Martyrs obeta ba Zénith ba 2 fois banini ilakisa biso ekolo tonga na mama Kalunga alekio. Mais Werason akomi siko na projet ya kotonga soki mbongo ezwa na kozwa 20% na pesi boye 40% batonga. Werason kala nyonso otonga te ndenge nini kala nyonso otonga te pona nini wana ba distraction escroquerie wana oleka wate bandeko mobilisation bandi mobilisation générale contre Kofi Olomide na concert na ye bandeko à Lyon. Je pense que beaucoup comme la biso bo benga biso bo biso programme ya waze kwa soki mwa ezali biso moko ngala ko déplacer na oya ti Lyon na oya Lyon bandeko bo se mobiliser bandeko à Lyon bo koma na ba préfecture na bino bo pesa biso ba donner ya ba préfecture na manini to koma il faut concert ya waze ko ilala nga moko na koya Lyon soki bo bengi nga donc mobilisation na koya Lyon na koya boko saka na peuple nyonso boyete monde eza ko évoluer bato baza ko tonga bandako bato Égypte azo sala ville moko munene na kati ya désert ya munene lobi kuna boko bando kendo kanga ba photo na Égypte. Sénégal mboka ya nguba ville bazo beta kuna blague te lobi kuna boko bando kendo senga so ngunda na Sénégal. Pwani bolingi bato nyonso bakoma ba médiocre lokola bino biso toza prêté à cause la ba médiocre peuple zaïrois message za makasi ona yeko lobelaki bolanda kindumba Félix te yena basi na ye etali biso te Félix ako ko gérer famille na été baki ko pesa responsabilité mboka basi mi balena na koki ko gérer te bonga ko gérer mboka mobimaneni entre tape côté nene type za côté na moni pe mususu soki Viviane soki Kamba azali sake tocha mwana ya nini ya ambassadeur ya nini ya Ethiopie makambo na ye wana bolingi botondisa biso na media peuple zaïrois eza ba distraction wana ya famille ya Tshisekedi ya Félix na basi na ye irresponsable bana na ba refoulé bango na bisika yo moko za président bana na yo ba refoulé bango na mboka yo za président. C'est grave. Nzamba pambola bino. Esmirada, merci en tout cas de Bokoti de Golobini. Na moni de Golobi Kasai Serge alobi tant que métro kokota na Kinshasa te. Tant que métro kokota na Kini te, conseil les athées. Deko ba il faut mboka biso ba musicien parce que nazo mona bozolo ba ke bozo senga ba musicien makamba maka to sengi bango eloko te to bisa bango ba beta kaka te comme ba betela déjà ba continuer kaka to sengi bango eloko moko te bo senga ba musicien makamba makasi to zo senga bango eloko te to yebisa bango bokota makamba politique te mais soki bolandi ba wera son bo yoka munoko na kaka président de la république au ministre anini oh. Donc yo wera son dépôt banda ti lelo zaka mwana mukeba edaka yo kaka po ke no beta conseil faut ba aider yo kaka yo mukoni no ko aider l'état mukoni no ko aider gouvernement wana mukoloni mboka yango moko zo vivre no assistana mboka na bino vivre na ba ONG mboka na bino wana e vivre na ba ONG siko yo wera son pe papa mobimba boye carrière à moulai de pour beta ba nini ba nikide chilelo il faut que ba soutenir ka ba be so ba mbonga ba billet na pomolo ba kebiso ba mise to vivaka to na mbongo to nini ba mandia nzambe batela bino bande kona ngai mwanzo to esali moi rime betinga donc ba kombo soki na moni na kotanga bino sala bien na omona ba kombo te merci bande kona ngai na tala ba kombo peut-être na omona na go matisa te allez. En tout cas, la coquille bande kolanga nzambe abatela bino Hitler les bogards Hitler
Nico Hitler, merci mingi. Nico Hitler, ndeko na ngai, nzambe abatela yo. RDC Info, merci mingi na moni ozozwa toujours ba image. Mutu nyonso oyo aza na site na ye, azwa image oyo, ekoza revendiquer tenir part parce que aza na Facebook. Mutu nyonso oyo aza na Facebook, oyo aza na internet, aza na site, zwa image, tiango na site nao, na cadre ya mobilisation. Donc, merci mingi na tolo bela vie pa papi Ken. Merci mingi na bandeko tu oyo, bakozwa image oyo. Ceux qui n'ont pas Facebook, mais sans oublier que kala mingi te si site d'internet ezobima oyanga ezali comme nango RZR TV na bando sala ba émission oya YouTube na oyo na bando sala na Facebook pour bandeko mosu bazwa ba image ba faciliter biso pona ko panza yango nzambe apambola bino merci mingi bandeko na moni ba photo ebele mais ba kombo nde ezomona na te. Sinon, on a remercier bien en tout cas. Ceux qui ont commis moi mingi, peut-être na remona en tout cas. Parce que pour le moment, ba combo ils ont mon até. Il faut ba combo ici. Ceux qui ont circulé, ils ont m'attendé na remona. Mais pour le moment, la moni ils a bloqué. Moi, il attend combo et bateau. Merci. Na moni mutuwa commis RZR TV ouais. RZR TV ils ont ya kala mingi te. Wana siko gozala. Bon mona commanda ils ont na conception mususu. Na ndenge ya ko faire passer message, communiquer. Analyse oyo ya faire comprendre le peuple liti na biso c'est quoi Congo ezokende wapi kala mingi te RZR ezoya bandeko boko soki mutango toko chifungola ngo bo s'abonner ebele et osala biso bien pona liti na biso nzambe apambola. Eboyi nango elobinga elingala lobagaka. Bandeko bolimbisa obligé na zwango aboye oyoyo eboyi eboyi kokata bandeko lingala na continue kaka eboyi nango bandeko je ne sais pas pourquoi touche nango eboyi vraiment entre temps na obligé na lobaka pour la moni eboyi bande bo sombelanga téléphone te eboyi vraiment zambe apambola bino eboyi nango na kata elingi nini oh